dans le Seigneur. Nous vous invitons à prendre part à un grand événement, à ne surtout pas manquer, que notre communauté GAS, Gagner les âmes pour le Seigneur, organise dans le cadre de la 35e année d'apostolat de l'apôtre Pierre Lang à Béthi. Venez nombreux, ne manquez surtout pas, n'hésitez pas et venez encore nombreux. Bandeko, balingamina Christ, boya to sanga, to sepela, elongona ntoma Pierre Lang à Béthi. Pour la 35e année, naye ya kokangamana nkolo. Bana ya Angola, ya Congo, Brazzaville na Kinshasa, eza ya koyinda. Toba mpetelo a baby si makam. Kolo Yesu aza kote na biso. Toya ebele, bana ya Paris, Lyon, Birmingham, Bruxelles, Londres. Kozangate, milulu eza ebele, kozangate. Bandeko, balinga mina Kristo, boya to sangana, to sepela, elongona ntoma Pierre Lang'a Béthi. Po na 35e année, na ye ya kokangamana nkolo. Bana ya Angola, ya Congo, Brazzaville na Kinshasa, eza ya koyinda. Toba mpetelo a baby si makambo. Kolo Yesu aza kote na biso. Toya ebele, bana ya Paris, Lyon, Birmingham, Bruxelles, Londres, Kozangate, Milulu Ezaibele, Kozangate.